Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mausolée na suka mboka. Migue Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Migue Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Migue Niema est là pour nous, pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Migue Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyakeru, la pulga. Solo la vérité. Arrêtez de vous faire du mal pour rien. Bolinga yango. Balinga yango makasi basala semblant. Bonjour fidèle internaute et bonjour bana monde entier, bonjour na ba amoureux tout ya Solo la vérité. Place oyo toyela bino vérité en face comme d'habitude. Toyebisaki bino idéologie tige ezalaka na elengi na été. Mais Indusa mpe eza na plateau. Indusa ebimi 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 mpo Biga Ntsumbu soki aye poche esepelaka. Bana mpe basumbaka bien Biga Ntsumbu aye aza na Paris. Patron moto ya mbongo sapeur ya patron sapeur ya moto ya mbongo autaka Suisse ya Biga Ntsumbu na ndenge Paris atola ba Cyril Ekina Simoki Mbangu tola ba Ombre Jaune Patrick Emeka. Mais Biga Ntsumbu soki aye bana basepelaka bona na papa Biga Ntsumbu aye bana Biga Ntsumbu aye nde toza boye tokozonga bien toza awa na boutique maison d'habillement Andiris soki olingi olata classique mariage anniversaire yaka awa toza na Paris na Simplo boutique Andiris pièce contre pièce azolatisa biso neti na film quoi boutique Andiris lelo toyo yamba Biga Ntsumbu encore une fois de plus bana monde entier ba amoureux na biso bato boyebi biso banda kala banda ba Congo promo boyebi ke Biga Ntsumbu ye moto apesaka goût ya koyamba ba sapeur première sapeur na yamba na idéologie indusa c'est Biga Ntsumbu donc to continuera na ye kaka ye contrat eza indéterminé tobandani na Angola toyambaka ye ntina mikili soki Nzambe asali tokoyamba mpe na Miami un jour keba pourquoi pas na Kin pourquoi pas na Brazza na mboka Andiris na mboka Igos Lembelembe deux fois te tozoyamba Biga Ntsumbu akutaki liga lobi akotisi ba plan ya danger malgré crise économique ya na mboka bokeba crise eza yango bomona toyamba su ba sapeur te mbangu pende eza na mboka ba sapeur bazobeta mutu mais po ekata pièce ero ekuti ba problème mais Biga Ntsumbu tellement aza sapeur affairé mutu ya mbongo ye asombaka ne kaka donc autaki Suisse aza awa abetaki ba plan lobi na magasin bomona ba collection ya Yoji Yamba moto asombi tomi kobeta indusa na Biga Ntsumbu ye aza fidèle ya Migue Niema bakokende kende kende mais Biga Ntsumbu toujours wana pire v et puis boyebaka ke moto acontribua mpe po Migue amona mikili acontribua parce biso bavage na biso ezalaki bina oyo osangisa koto mpe pesa après aigle aye bouf kitoko. Biga Ntsumbu s'il vous plaît ve na nga pire vieux mais na journaliste la camarade te so ah to bete minduki mais na ninga famille après ah aza pire vieux ve boni. Merci Miguel. Indusa ezongi pa na oyo marguerite te yo moto ofongoli su indusa tige ezongi. Miguel tolembaki déjà ba bureau wana tolembaki yango tosengaki tozonga na balabala. Te bureau eza na bato balingaka bureau ve eza ba conception neti ve na nga artiste na biso tozani ah ye esengaka ye bureau ye plateau donc yana bato eza nango normal wana fo ya mabandi risque nde bato ba cravate biso te biso balabala nde. Voilà. Toyambi encore une fois de plus merci pour la confiance opesa biso na Sola Vérité TV bato aze belé balanda biso Evan Tumba na 420 ex patron mutaleki na avec aza te bientôt azobala oza pe invité. Eva Tumba invité yo na mariage na ye. Eva Tumba invité, invité pa Ndiris na mariage na ye, donc tozala wana na Anvex. Fête ya patron Eva Tumba, moto ya mbongo. Merci na noko oncle Colombo Tumba, merci na bino, merci na ya Guillaume, mokonzi ya double ville Lyon na Grenoble, ya Guillaume, moto aleki oyo aza te, ya Guillaume. Merci na Douve Moweni, merci na ya Guy Baena, grand prêtre colonisateur de la SAP na kati ya Italie, ya Guy Baena. Merci pour tout, mama Philibertine Samba, mwasi ya docteur Samba. Roi bilamba biga ntsumu yeyo. VO Bayoji, tout Bayoji. Donc, awa- Bana micro. Awa mais eloko ya mwa eza te na katikati wana, miyake ya pembe, mais le reste vraiment, donc ezaka matia quoi. Matia. Ndenge ezalaka matia. Mais yo nde miyake ondiro en contrat pour sanga miyake te. Te, miyake tokotaki mpe na tete, miyake moko ekotaki, fale mpe yoshe ekota ya mamo te, ekota mpo tokende bamboka ndenge ezalaka. Oyebi ka ndenge wana osala mpo na yo, tokontinaka lire wana quoi. Merci mpo na luxes na mboka mpe nazoya peti na ngai, merci. La luxes oyo chroniqueuse. Ozobwaka trop afe nini? Nakozala na ye kuna, bulo nde oyebi kaka nde nga bulo nde liboso, bulo nde. Mais biga nsumbu bazoyembo trop, ozosomba baplan trop, makambo ezokende bien malgré ba crise économique eza. Nayebi te bino kuna so na Suisse kuna makambo eza bien. Fe oloko fe pusa mpena bete mpe haute voix. Poto eza nango kaka poto, hein, partout makambo eza nango ndenge moko kaka, mais par contre ke baavantage na bamboka na mboka eza avantage yango quoi, hein. Mais na ndenge ya bien, mboka makambo ezotourne nango kaka, hein, mais mabe nde kaka to respecte kaka baconsigne ya corona quoi, c'est tout ce qu'il y a. Donc soki oza na makambo na yo, soki bango bachange yo programme oyo, yo mpe luka programme mosusu, vie etambolaka nde bongo, hein. Kozala kaka parke côté moko te wana, bika nsomo. Merci. Sikoyo oyo osomaki yango olobi mpo tobanda na bilamba, mpo oza moto ya bilamba, bika nsuma, fo tokende mama bagénéral des fois oti oyemba yo nzembo. Toza kote oyo maréchal Erive Nkono mpo oti oyembo nzembo, kote tozora su motu moko azoyemba, kote motu bato bazoyemba ye mwa trop. Motu moko te, grand prêtre Lucien de Mingongo nde. Ah, grand prêtre Lucien de Mingongo. Mingongo, motu moko te. Ah. Icône. Icône. Ndenge ezalaka. Ofuti ye bien? Oh, oyebi kaka badisque na ngai erataka te, nga mwana. Te, totuni soki ofuti ye bien. Sikoyo kofuta nani? Olobi yango te, studio ezali esalami. Te, wana ofuti studio, wana ofuti ye te. Studio esalami, clip esalami, ye mpe bafuti ye mpo ayemba, bafuti ye, bulo esalami, yango wana bulo. Nde eza na ve mpe na Lucien alongo na piéton azwa car. Ah, donc mpo nzembo apaye loka. Mais ntango ofuti moto bien, fa koma mpe fercule. Boulot na ye te, gérance na ye bongo, soki apaye palin, il faut mona yango wana makambo na ye nde. Ça reste à vérifier. Bika nsumu, olati bilamba bayoji, eza bayoji ya nini? Ah, nayebi te, nakotaki digade lobi, bakeka na digade, bakende otala. Omoni elenge ya Paris sikoyo, mwa différence yaka biso na bino na Paris. Bino basaper ya Suisse na yo bimaka sape neti mwa église. Sikoyo soki ezalaki mpe na nga par rigueur, ife malengo alinga apesa ngo kombo mingi. Omoni pièce oyo, kombo nango soki ezali Trésor Ngando, alinga apesa ngo kombo. Siko yo eza nango ayoji, mais kombo. Nga nabengi yango kester fa kester, omoni nazwaki yango mpona babiloko kester, nabengi yango kester. Oh, kester. Natiaka ta maboko boye. Okobaluka. Eva vraiment la cause oyo kester. Ah ouais, oji yamba moto. Donc licho licho eza 930 euros. Nayebi eloko ozoluka, nayebaki eloko ozoluka, nayebaki eloko ozoluka. Donc licho eza na 930 euros ya yoji yamba moto, 930 euros mbati. L'étiquette eza awa, na okomisa yo te, yo kotala mikolo baka na yokaka te. Toloba prix te, tobombi prix. Oyo mpe sharp. Oyo sharp ya yoji. Lobi mpe kaka tu, lobi mpe kaka. Esali bien. Oyo yoko mpe ensemble. Te, nga nanga moto ya fashion, nga na fokisaka te. Biso toya bata fashion, so fashion na roupe na ye mpe andiris nangolata na nga sasele kaka nzoto endima papa oyo baloba. Tolobeli mbongo te, tolobi kaka kolinga ngo nde wana, kolinga ngo nde. Kolinga elamba. Nalataka mpe andiris, to liboso andiris, nalataka mpe andiris, boyebi quoi. Merci. Sikoyo na course na ndenge toyona bamoment oyo ya badifficile, bambongo ezomona na mwa mpasi, mais bato bazosomba bilamba. Yo mpo oza parmi bato bazosomba bilamba, je ezokende ndenge nini kote na bino na Suisse kuna? Est ce que baya mpe bazopaye? En tout cas mpo na nga, ma eloko ya liboso kosenga bravo na Cyril Kina. Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu ya opaye vraiment ya black te na mona moto. Ye tobeta ye ne chaque bilan. Semaine mwana mai azobeta vraiment, azosomba mpe azobeta wana. Te, ye kitoko. black To te. Ngando mpe tondima ye année passée, bambula elekaki yano, yango eza makambo mo yango. Donc Ngando ondimaki année passée, Cyril Kina neo. Na course vraiment faut tondimaka bato na ndenge ya bien, olaninga. Donc na ndenge ya bien, mikolo makina nde azobeta, azosomba. Na ndenge ya Paris. Ah, po na ndenge ya mokili, biso olobaka mokili, ngai bilaka Paris te, ngai bila mokili po ese ngai nazalaka awa. Ah, donc ngai mpe nazosala parmi les gens, parmi les uns, mais au moins nazolobela mokili siko. Donc course na ndenge ya Paris, na ndenge ya mokili, Cyril Kina, félicitation de la part ya Biga. Tobande tolongola so Paris wana, azokotisaka Paris, tolobela mokili. Na ndenge ya mokili, moto azosomba mikolo oyo Cyril Kina, en tout cas Mfumu Kimbangu ya ebele yango wana. Mais pourquoi zo bajeune baza bajeune, tokobenga bajeune musicien, bajeune artiste, baza mpe ebele, baoluka mpe bato bayemba. Mais Biga Ntsumbu ozokendaka toujours na barive kono, bagénéral Defao, oti biso so baluciana. Donc pourquoi ba bamusicien baza ebele, bafabrigas mpe bazali, bakoyemba mpe Biga Ntsumbu? Pourquoi okendaka toujours na baancien musicien ndire oyo tokoloba? Obandaki na nga bien, tolobela, napesi yo kaka mokongo, tolobelaka pièce. Obandaki na nga pièce, sikoyo omoi te bamise bayebela nga bamise pièce kaka. Yo ningi nalobi na te na néglige bango. Nga ngomba koyembela nga te, omonani nga vomi nakeluka ata motu moko ayembelaka bilamba, ayembela nga ke moto ayembelaka nini, bakoyembela boîte mikolo ekoya. Mais pour le moment, nga na mambo bilamba, tokende na bato ya bilamba. Toke na général Defao, vieux Lucien na se Vive la Musique, mambo bilamba. Toke na général Defao, toke na Rive Nkono, toke na Nord de Paris, toke na Papa Forme. Mo te bato bayembelaka bato ya bilamba wana nde réponse wana. Merci. Donc yo olingaka bato bilamba bayembela, eza le moyen le plus facile te mpe mpona mbongo, parce que Kofi obeto ye mosusu 40 000 ezwa motu. Oyambaki nga mpona bilamba ti? Te, bien, bien sûr nayebi mpona bilamba, mais na kati ya promotion mpe ya komona Kofi mo te epese Kofi Olomide epese. Sikoyo natuni, mbongo napesaka moto ayembelanga nzembo eza moke par rapport à Kofi abwaka nga ata libanga pamba? Te, mais meka na Kofi. Nzela na nga te, nzela na nga te, nzela na nga te. So donc Kofi oyo bakofi lokwa batoro. Nakobenga ve toro te, aza na ye adire, aza na bamarke na ye. Mais ntango tolobelaka forme lelo ti lelo awa, tolobelaka vieux Niarcos, tolobeli papa, tolobeli Kester, olaninga na ndenge ya bien, mais azala na ye mpe alataka na ye, apesa bango mpe bilamba na ndenge ya bien. Mais makambo eza nde makambo ya korespecte banorme nango nde wana nde problème. Merci, wana Biga. Donc mais Kofi sikoyo bolobelaki te mponi mama bilamba? Ye moko ayebi. Po Kofi, Kofi jamais proclamaka aza sapeur. Ye moko alobango aza sapeur te. Bo Kester mpe aloba jamais. Te, Kester aloba ngo. Oh, Kester aloba ebele, Kester aloba ebele. Moto avaloza sapeur, tokoloka Kester aza te. Moto avaloza sapeur, Kester aza te. Wa miso zo mbelo. Miso le mingongo. Ya sapeur. Oh, mais vu ça, vive la musique. Te, mais sapeur. Te, sapeur. Vieux Lucien, tala ba image ko. Via beta, via beta ba pièce na ndenge bien. Vieux Lucien, c'est sapeur. Vive la musique, soki elamba bien eza, tokomata na podium te. Wana makambo nde. Mais question na question na Pardon, eloko ba mige mbate kita na se aye amati na podium wana, yango te. Biso ezalaki makambo bilamba, yango tokende yango te lelo. Mais question na ngai eza: pourquoi pas bino basape boklasaka Kofi mais c'est normal, mais abeta mpe yango, namonaka bamoskino na ye ve débrouillaka ne mpe yango bapièce. Bongo nani alata? Fally balataka ti Fally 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 akoma kopeye babalmain ya black te, eleki bayoshia. Tolobelaka solo na ndenge ya bien, mais makambo yango eza nde makambo koyeba yango nde eza na bacode nango. Olaninga bacode wana nde sikoyo faut déverrouiller yango. Sikoyo bato misusu badéverrouiller yango te, ya pasi yango wana makambo Biga Ntsumbu. Voilà, Biga Ntsumbu, todéveloppe Biga Ntsumbu na bagara boule, todéveloppe toujours na Biga Ntsumbu. Biga Ntsumbu, banzembo ezobima, tozomona mpe ndenge ezokendele, ndenge ezoévolue. Vision eza nini? Vision eza nini mpona banzembo? Eza kaka côté promotion to eza kaka au côté cote na mambasap? Yango tolobaki mingimingi, ezalaki baoyemba Biga, Biga Ntsumbu nde. Soki bolandi bien, lelo tobandi ya époque yango ya mambo ya Hotel Club Center na Luanda, tobandi na banzembo ya entreprise quoi, na ndenge ya bien. Yango tobandi na ville Luciana, banda lelo, banda lelo tokoyembelaka so Biga te, tokobanda oyembela sikoyo bamakambo nde ndenge ezalaka. Merci. Siko Biga Ntsumbu, na mboka no na Suisse, tomonaka awa olobelaka bacyril Kina bien, olobelaka bapatrick Emeka bien, olobelaka batrésor Ngando bien, mais na mboka no mpe eutaka na Suisse, ondire ozalaka na bamésentente te, bamasa mosusu basaper no, tomona bino mpe te bafoto no, tomona mpe bozolia te, bozomela te. Et pourtant Suisse ezalaka yo moko te, mpo tokobuka lokuta te, aza na sola vérité. Suisse tona bakim Prince de Lausanne, donc abetaka mpe bapièce. Maintenant tomona place te bokutani bino mibale, toke visite to ya visite yo ndire kuna bozala mpo ngana nakoma mboka wana te, me nakoya, toya oyeba vérité sur place. Bon, nakosengo merci pour la question na yo. Eza mwa capital na ndenge ya bien, mais par contre kende tolobi wana, biso na Suisse lokola Paris te, bosanganaka bagroupe wana. Mpona nga mpe Biga na ndenge ya bien eza nango bien mpona bato balingaka yango. Nga na kotambola soka bamvunzi te, nga natambola nga Biga, moni nga te, nga mo te, nalobi bien, nga natambola. Mais to comprendre yo, tosola, donc ozotraite kimi vuzi? Te, nalobi ke kotambola na équipe, kosangana, kotambola na baéquipe, nga na ye, omoni nga ti, omoni nga, nga naza na besoin te, fo nasangana na bato mpona oyi omona nga na ndenge ya bien. Mais par contre basaper na Suisse baali. Neti nani oyo ndimaka na Suisse ke Biga Ntsumu ndenge na bolelo so naza na Ngola na Suisse, bokonte ye mosu na nani? Tala, omoni na Suisse ko ntina Paris ya bayebi yo. Oyo eza témoignage. Luka bato bazalaka na Paris, nakopesa bakombo te, mais bato tout oyo ya baclin ya bamona biso bayebi ke Numéro 1 ya Yoshi na eza kutu biga te na Suisse. Mpo nga nabetaka Japon, nakendaka Miyake ya Mamoto comme des garçons. Mais numéro 1 ya Mamoto mpe awa na Paris bayebi ye. Donc ntango mwana mai ayaka awa, atiaka bato mpe bamal à l'aise, bango bayebi baclan tout. Zéphir Molemvo, le kamikaze japonais, osoyoka ye wana noko. Mais alekaka média te. Aleka mpe ye alobaka na micro te, mais banoko tu bayebi ye. Soki obengi, nakopesa sikoyo baexemple, olingi otanga bakombo, benga Ngando, azalaka bien na Ngando. Obengi mpe nani, mokonzi ya ngaba nani, Nzongo. Sikoyo omoni bato batambolaka bango, natenga bato ya Yoshi, donc wana bato na ye. Mais à part ye na Suisse, Suisse mboka monene. Akim alataka bien, bato baza ebele. Akim alataka bien. Akim oloba neti na contre temps. Te, nga nalobi bien te. Nga moto, parce omoni bilamba nayebi so te. Nga na to ndenge petit nakoma kobeta Nike, eza marque okoma kobeta, mais toza école moko te. Nga na école ya Ndirisi, nga Ndirisi. École moko te. Si omoni école na bino, nalobi te ke nasangisi bino bakim po aza sapeur, nakala basapeur, mais aza na école na bino. Soko différence nini école ya Kim Presse de Lausanne na école na yo ya Yoji? Différence ya nini? Parce que ye mpe kuna okata biloko ya ba 60, akata blouson ya 60. Na Yoji kuna blouson 60 ezalaka te, elamba 60 eza te. Oza na raison ndenge olobi wana, mais par contre ke kota na boutique ya Yoshi, luka blouson ya cuir ya Yoshi, ocompare baprix, komona différence kozala. Ah bon? Wana bika nsumu po Yoshi so abeteli yo blouson, fo bosola, okende na bamasolo te. Wana masolo nde wana, bika nsumu wana réalité. Mais par contre ke classe na bango eza ya fashion lokola bino. Donc yo ozotya Akim na biso babato ya Nike, ah, ozokita ye. Mais obetaka mpe disoirée, ye mpe abetaka disoirée, yo so omonaka disoirée. Wana ozodimine. Te, nadimine te. Nalobi ke nalobi disoirée eza moins cher ke Yoshi, nalobi bongo te. Nalobi ke classe na ye yango wana, kwe na ye yango wana, nga biso mpe na kwe. Na wana même niveau te. Te, eza question niveau te. Eza lokola champion awa na champion bakobeta. Sikoyo bakotala nde niveau makambo nde mokolo yango nde makambo ezalaka nde bongo. Lania yo champion ya makambo na yo kuna, ye mpe champion ya makambo oyo. Tribunal boye bajuge ke non, en tout cas boza nde champion mpe champion, mais moto apile nde ye apile. Nalobi te moto agani, mais moto apile wana bataka. Selon yo, yo opilaka ye? Te, na bilamba moto apelaka moto ate. Omoni nga nalobi topele lelo te. Soki elobi na ntongo yaka mpe koleka nga, nabetela maboko te. Wana bika nsuku, nabetela maboko. C'est bon, suka na idéologie. Mais baprojet ya baflat, bahotel, baboîte na Ngolo ezoki évolue ndenge nini malgré bacouvre feu, baconfinement, tout ça? Yango bomoni, nakomi na suka, nakomi ma na suka. Plan ma se vidaki nango presque, eza kaka installation conteneur euta okende. Donc nga mona azolanda yango, na kopesa bino date te parce que bakali ya pembe baza mwa ebele na mokili, ndenge mokili etambolaka. Donc nazokende, nakendela plan na nga, ase makambo na nga. Mais ntango nazo à partir yango wana, bokozwa émission, bokoyeba évolution makambo. Mbala oyo wana kosala émission na kati ya makambo na nga, pose vide couleur ese ekotaki, bokozwa baimage wana. Biga Nsumu, merci. Roi Bilamba Biga Ntsumba azoya, Mandela Weston Biga Ntsumba. Kutu mingi mingi po mingi atuni nga te mpo ye azobunga na ye, azobosana ve Luciane, azotanga omise moko boye. Yango na rappelé. Donc disque ave Luciane ezobima le 2 septembre. Nga moko naza na Luanda le 2 septembre mpona okende na fin du mois, mais le 2 septembre na Luanda disque ezobima. Nga moko nakovandisa bana mai roi de bilamba na compte ya mingi eyaka, nakoinvite yo nga moko. Donc tovanda place moko boye, tozela disque ma na caméra ezoleka, ezobima donc le 2 septembre na 16 heures. Sikoyo disque ya grand prêtre Luciana, baza grand prêtre Luciana. Ah, yo olobaki misie moko boye. Te, yo oza na misie mpe bazoyemba, komisaka mabe na vie Luciana te. Wana aza grand prêtre. Yo oza na misie ebele bazoyemba, mona ntanga mosusu bakombo eza te. Luciana aza grand prêtre ya misika mboka na biso. Sikoyo disque na yo, moto aza producteur to yo mpe bayembi wana kati? Kasi nayebi so ati yo moto olobi awa te, olobi nini so nafuti ye bien. Tozongi na question na yo. Otango yo na Ngolo okoteka yango sikoyo, oza producteur? Oh, mais oui. Donc badisque tout na ya defao na ya bafili so na nga moko nazoteka yango mpo ezanga olaninga yango. Nayebi soki ntango tuna nafuti ye bien, soki ozongi na question na réponse. Tolingaka toyeba mpe ve Luciana mpe fakoma mpe na ntango eloko oyo esala ye bien. Boyebi biso kazala yango déjà. Te, tozotuna, toluka ye, toluka ye. Natinda kuta luka ye na émission, okima ye wana. Biga Ntsumbu, merci. Grand prêtre Luciana, grand chanteur, tokoluka yo na bagara boule, tokoluka yo. Biga Ntsumbu azoya Angola. Paulo Tudilu le sénateur, boyamba ye inauguration. Voilà, bambota trop na Serge Tata Kibokolo ya yo ebele yango wana. Junior Nganda Junior. En tout cas. Junior Mourinho. Mbalo ma tokovanda, tokovanda, tokosola mbalo boyebika ndenge ezalaka. Mais masolo prometteur badangola, masolo Awilo Longomba, grand prêtre Awilo Longomba koya Angola, akosala ouverture esa koya. Yoyebi kaka yango na bino, oke mboka te, oke bongisa. Sikoyo ouverture eza le 31 décembre. En cas où Ke tosala programme na vérifier, tokita Kini. Pona kokita te na efungola le 31 décembre, après le 10 février nazala na Kini mpona mawa Niarcos. Onaninga, donc tosala yango mbala moko. Donc soki le 31 ye, nakopesa bino annonce na novembre, le 31, soki na octobre, soki tonile le 31, soki tonile le 31, tokomi tia na février, tokiti Kini, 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 Braza, Braza, Luanda, wana te nosusa makambo. Voilà. Bika Nsumu etaki africain, etaki congolais, etaki angolais, etaki moto olandelaka mpe makambo ya politique na ndenge ezalaka. Koffi Olomide auta kosala émission moko, atakinaki mama Olive, atakine grand prêtre Joseph Kabila, Raïs, et puis après 24 heures a retourné na plateau mpona kosenga pardon. Mais pression etaki moto, etaki citoyen, est ce qu'il faut osalaka mabe après avant osenga pardon après? Wana kuta ezalaki likambo. Soko se rappeler, tala bémission tosano na Ngola, naloba na yo ke nalanda eloko moko Fally aloba, mpo ngai naloba ngo banda kala, mais telobaka toka bamise te, bato bayokaka te. Ngai nakosala mabe te mpo lobi na kosenga pardon. Éviter nde bamabe avant mpo pardon ezala te. Mpo ngai pardon eza komikitisa. Mpo ngai bika mpo nasenga pardon, mpo nasala mabe naninga bien, mpo nasala moto naza parfait te, mais nabandaka mabe te mpo nasenga pardon, wana mabe. Mais par contre, mpo na vile biso Koffi, en tout cas vieux alimbisa. Donc kombo ya vieux ezotambola na ndenge ya bien te, motu ayebi yango na ndenge ya bien te, mpe aza na barisque na ndenge ya bien. Nakotaka politique te, abolimbisanga mpona en tout cas le 10 février na Kina, naboyi kutu kota na camp wana na ndenge ya bien. Mais vieux na biso, vieux Koffi, s'il te plaît, terrain wana eza ya yo te, terrain wana eza ya yo te. Vieux, langage na biso tosolaka na biso, tosolaka awa, langage wana politique yango te na ndenge ya bien mpo osala politique. En tout cas, s'il te plaît, wana yaya, nasengi yo pardon mpo biso bapesa avec kesi na ndenge ya bien, biso bapesa kester na ndenge ya bien. Mais conseil kaka napesi ke vraiment vieux, sala na ata bacours, ovandela, ovandisa langage na ndenge ya bien. Olobi no mabe te, olobi no mabe te, mais lingala eza compliqué, eza na baverbe ya bien te, ya koka te wana. Biga Ntsumbu, merci. Mais Biga Ntsumbu, olobi vieux azotambola bien te, azotambola bien te ndenge nini? Mpe bi vieux akota bacours, Koffi akada neti moto ya mayele, ozotindi so akota bacours? Natindi bacours ya politique. Tolobi bien, vieux akota bacours ya politique, parce que langage oyo toloba yango na balabala yango te, okende na politique na ndenge bien. Po ndenge ezeli vieux baproblème yango ya vieux alobi na ye, ngai na kotanga bamo wana te, parce que on sait jamais nde makambo na bino etambolaka. En tout cas vraiment naza mopanzi, mais napesi kaka soki kaka avec avant vieux asala bamakambo wana, fala asala bacours ya politique ndenge osala ye bien. Pour langage oyo utiliser wana, yango elukili ye baproblème na ndenge ya bien. Alobi na ye mabe te, soki tobi tolanda bien, mais soki obali yo ekomi mpe mabe, soki obali yo ekomi mabe na ndenge ya balingala yango wana kaka problème afi asala yango. Mais conseil nakopesa, terrain eza ya ye te. En tout cas, soki si s'agit ke atika na atika, alongana mpe na terrain ngo, atikela bavieux na biso baja bubala, bango bazala na terrain wana. Wana Biga Ntsumbu, merci. Bien, Biga Ntsumbu akotambola bien te ndeni? Explication, akotambola bien te? Te, nalobi kotambola bien te, yango nabi ke na cadre omoni bamango yo, kasi otuninga question mpo makambo eza te. Donc makambo oyo tozomona, tozoka lelo, tozomona lelo mpona vieux na biso Koffi na bandule na kobeta awa, eza kosenga ata kota na terrain wana. Wana Biga Ntsumbu, kotambola mabe yango wana nalobi. Naninga soki akotani ne politique te, soki akotani makambo wana te, mbele tolobela ye te, tolobelaka Bercy na ye, olaninga nini, Arena, tolobelaka Arena na ye. Soki tozolobela ye na ndenge ya Arena, tolobela na ndenge makambo mosusu wana nde kotambola mabe yango na bi yango nabi te ke vieux azotambola so bandenge nini te. Maloba nalobaki eboteli nde problème wana, Biga Ntsumbu. Bon, Biga Ntsumbu, koyano na Paris ezalaki oyo suma bilamba to makambo privé bien na business privé kosala na Paris? Te, naye na Paris parce que naza na studio na maréchal Rive Nkono mpona nzembo ya basaper oyo ezobima, ezobima kala te. Donc totiki nzembo ya losala na fin, na début ya mois prochaine. Après un mois ya Rive Nkono ezobima wana, eza nzembo hymne national oyo tokokata ruban ya vieux Niarcos na Kini ya mausolée. Mausolée tozolobela te, tozolobela tombe te, tolobela mausolée. Tokende kokata tombe wana le 10 février na kati ya Kini. Nzembo tofuna yango cimetière yango wana. Yango nde oza na combien de jours na kati ya Panama? Oui, ça fait depuis ça, samedi nakomaki koto oyo, nazozonga nanga lobi ndenge ezalaka kaka. Donc 4 jours, c'est bon. Comment bakosala mpe eza bakote nanga ndenge ezalaka mpona préparer mpe voyage ya mboka. Merci. Mais ozomona te ke kosangisa banzembo nde ozosangisa bongo après 4 mois, après 3 mois, après 4 mois, après 3 mois, bayembi yo, ozwa temps osala promotion yo moko mokolo nzembo bien? Parce que tozozala nzembo na orive ko nayembaki yo suka na nzembo, tokonsome, tosisi na okonsome yango te. Des fois ayembi yo awa so tokomoki esu grand prêtre Lucien azoyemba yo, ozwa temps yo moko ya kosala promotion yango bien vraiment? Question nazelaki yango te, mais migo migo otienga na piège, mais faut na répondre na brutal ndenge omemeli nga kaka. Nalingi na inonde internet. Cette année, c'est Biga Ntsumbu na inonde internet. Merci. Cette année, c'est Biga Ntsumbu kala banzembo. Na inonde internet kaka Biga Ntsumbu na inonde internet kaka. Mais bato baotonga oyo, bato babi okosomba pa Koffi te, ni mpe Héritier, ni pa Fally, ni pa Ferre, okoka te. Yango sokendaka na balutiana, papa performe, babiga Ntsumba, banani. Soki nasangisi tous les trois nzembo ya année oyo misato na année moko, nakosomba ba Kofi, mais c'est pas wana makambo na nga te. Wana makambo na nga te, olandi nga? Donc bagoût na bacouleur eza ya motu na motu. Wana baréponse na nga. Merci. Ezalaki Biga Ntsumu na micro ya Sola Vérité pa ya Migenyema. Merci te bainternaute toza connecté, branché. Toyebisaki bino toza pa Andiris na Simplo, place oyo oyokaka na bacongolais na babrazzaville tokutanaka awa sans bagarre, tozomela kopo, tozolia mo misuni pa Andiris. Tonton moko bien ayambaka biso bien. Biga Ntsumu, vandisa bato. Nga nabwaki ya Giewa, mokonzi ya double ville, Grenoble plus Lyon, ya Giewa Nzola japonais, Emaso na Ngol, bana nyonso ya Lyon. Le 4 toza na Lyon mpona production ya double S, conférence de presse ya Fabrigas Maestro. Bomona baplan na kolata, Aniris akosanza baplan, akosanza, bokozwa banzakomba wana, banzakomba wana fo mona mobuta sekwa. Donc deux fois te. Abosani mutu na ye moko na anverse wana mpe nalingaka ye. Omoni soki Eva Tumba, omoni, obosani ngam na rappeler yo nde na ndenge bien. Tobandaka na ye. Lelo bandi na ye te, Eva Tumba yo ebele yango wana. Merci, merci vraiment mpona présence yango na kati ya conférence de presse. En tout cas nasepele komona yo, Biga Nsumbu, ndenge ezalaka kaka bana mai tout ndenge tolobi wana. Donc le 2 septembre bozala branché na internet, hein, na 16 heures, parce que na tie wana nzembo na yebima na 12 heures. Toujours na tie wana 16 heures mpona kozala Lwanda wana, fanda na bana mai Roi Bilamba na compte ya Mige ya koprésente Mige Roi Bilamba. Bato to ya Lwanda, natiki Roli Ndomba, natiki Lixes, natiki Mamanko, natiki mpe Mama Mas, Mas TV. Donc bato tu nani Carlos Kabalu ya yo ebele yango wana. Donc bato tu oyo juste d'art, bato tu oyo bayebi ke Biga azokoma, tokobongisa eloko moko mbala ma tokovanda, tokozela nzembo ya vie Luciana na écran. Maître Chameau. Maître Chameau oyo bato na biso awa, natiki Rex Buluku, Igos Lembelembe, natiki nani, mare na biso la petite Ange Angela, natiki toza mpe awa na Christian. Mais leader, leader ata ma vocal po tokabwana. Yo fo yamba ye, mais aya koyemba, ayemba, ayemba, aya koyemba, aya koyemba, mais yo fo yamba ye. Bana mona tie, toza na grand musicien oyo ya communauté brazzavilloise. Toyani awa, aza na studio kala mingi, tazoboka palak, ayembi mabe, ayembi bandiris, ayembi banzemba danger. Ye alingi plateau, alingi ndusa te, abisaka mingi nga fo plateau, mais mo lolaka kaka. Te, yango ok, hein? Vraiment merci, merci à internaute na bino, surtout nga artiste na bino. Donc prochainement nakosala émission, nakosala émission na ye. Donc voilà quoi, comme nga naza moto ya Papa Wemba, fona yebaka mwa Papa Wemba. Papa Wemba esala bien. D'accord, merci. Milele nui nasala na berceau ya mama, elekelenki koleka bambeto nyonso nga nalala. Mama, soko ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi ozongisanga susu wana. Jamai olingaki nga nalela yo, osekanga. Jamai olingaki yo olalanga, nalamuka o. Mais est-ce que osala biso lomo mpe Ferambo? Rambo. Ya Kofi Olomide. Ah, parce que faut napema na nsusu, omoni ke nga nini ya Kofi okomi fokanisa? Te, nga la musique, nga la musique, nga nasala la musique. Mais Kofi pa la musique. Te. Oh, Kofi Chacho. Oh, mais Kofi auta. Te, komema nga na baba te. Mingi elimbisa ye, fo yamba ye, ye moko. Yemanga, yemanga moko. Oyamba ye moko awa. Aye pa ve na ye, ayemba, aye pa ve na ye, ayembi, asala ve na ye plaisir. En tout cas Emile Elias, oyebi kaka bato mosusu babosanaka, bato mosusu babosanaka. Tuna Emelia Biga, oyebisa yo, parce que naza parmi ntango Wenge ezokabwana, moto ya liboso anga obwaka. Ntango Wenge ekabwani, voyage ya liboso ya poto na Zurich, Emelia mofala abwaka nga. Tosola bien te, ake mpe pa Wera, tosoli mpe bien te, mais Emelia tobasola bien. Mais so bolandi banzembo na ye na album na ye oyo asala ya ye moko, oyoka kombo ya Biga. Kitoko, kitoko. Tokomi na suka. Au revoir, merci, merci. Oyokoka te Jokorea, bambote na yo ebele yango wana. Nani, Cas Production, en tout cas toza na mpe na Cas Production awa, toza mpe na nakobwaka ye kaka po ere moko azalaka mpe ennemi, ere moko parmi, mais pale yango wana kaka nakotanga kombo nete pale yango botangaka. Andiris. Wana Biga Ntsumbu, merci. Mingi. Merci, merci pour la confiance. Yo Biga, ndenge ezalaka. Brice Kuka yo ebele yango wana, Jenga Samuel, colonel Fredi Lumbuenadio, Rijana Chiwara. En tout cas bana mai tu bolimbisa, Chuka Chubak, Nyosha Antidopage, Die Kubiena, bana mai tu oyo oyo nabosani bolimbisa, tokosola su na studio. Merci à tout. Allez, Biga. Ça marche, ça c'est Big Ntsumbu, Big Ntsumbu, Big Ntsumbu. Ah, Eric Saint de la plaine, mais c'est le propre Eric Saint de la plaine, mannequin à maison, merci. Ah. C'est bon. Amédée Paco Rabanne, comme toujours.